nous bandeko balandi nyonso au possible ko kwali baku ya kwanda biso na etandoki ya biso ya CC télévision pe ba etando isusu na pesi bino matondo mingi kawele lilia libanki na sali kasa ndenge na bakaka to ali wana pona kopesa bino information ali ya solo et ali bongo fiable na engumba ya République démocratique du Congo émission pona mboka eza émission ya baimboka émission pona mboka eza émission epesaka etombo ya kamongo ya population pene ya bakonzi na tina te mambi maso ekotambola na engumba République démocratique du Congo etambola elongo bani sikawa baimboka na koyebisa bino te lelo tokosola makambo ya na tina na oyo ekosunga mwana mboka Félix Tshisekedi na tina oyo etali état de droit na tina oyo etali bosengi ya bana mboka koloba pe na ngambo epai ba diaspora tala tina ya mama likambo lelo tokosola mambi etali ba diaspora soki na kanisa malamu na 100 jours ya mwana mboka pe na discours na ye ya yambo na engumba République démocratique du Congo asaki bongo ko préciser koloba te na sengi na bayebaza libanda ya mboka baya na mboka potisera bongo kotonga mboka elongo mais likambo kokamwe ezali te baimboka lelo yo bakomi kokwabo bangi mingi na koya na engumba République démocratique du Congo na tina kosala misala o esengeli po baza na posa koya na appel ya mwana mboka Félix Tshisekedi to kotala ngambo epai escroquerie na ville province ya Kinshasa ekomata lokwa mafuta ya mikate kotala te ba o ba ko yingela na ngumba ville province ya Kinshasa ba chef coutumier to bandina ni kotala parce que mba boso na lakisa kabino ba image o ya ba conflit ya ba chef coutumier o ba ko welela ba ko welela na kibo konzi ba to musupe ba siaki kowa mais ekomi ko mata lisusu ekomi na ba victime bande ko boyebi tant tozalaka mingi mingi na mboka bapaya tulunga ko vanda bisika oyo oko sentir que ozali kimia oko sentir que ozali na paix hein ndenge babaka le côté ali français ozali na paix baimboka o bako ba vumeli déjà kuna ba message déjà ko vanda lolenge wana bako kende ko luka ba terrain na basuka bisika o même biso to vanda kana kina ba centre ville to linga ko kende ko vanda te mais bande ko bake ko valoriser yango ko kwa ba terrain na tina te basa biloko ezali ya kitoko tant to betaka tour na moi ki kol to betaka tour na moi maluku to mona ba ba construction ezali ya malamu mais boni ba dongolo miso balingi te makambo oyo Félix Tshisekedi akosala ela etambola elongo bani po ete na mikolo ezali ko ya balo baketala mo mboka ya BBC awa tozali na dossier ya conflit to kobenga ngo parcellaire to peut appeler terrain oyo ko pesa likambo ko pesa penza mama likambo auteur ya dossier ngo ezali nani auteur ya dossier ezali mwana mboka oyo lelo ko présenter bino malgré que azali beau-frère ya moto azali penza na tina likambo na émission toko sola lelo mwana mboka monsieur Oboy Okende azali docteur na mboka bapaya wa kosala akolongola soni na kati ya engumba République démocratique du Congo tala epai wapi mwana mboka asengi boye koya na mboka ko eba na bongo na kotonga esika oya ko kwa mwa mupepelo ngo na famille na ye ayeko concilité ba chef coutumier abandi epa bourgmestre elongo na kanisa na tango yango mwana mboka papier pia na zalaki o lelo azali secrétaire rapporteur adjoint na assemblée provinciale ya bila Kinshasa na kanisa te mwana mboka Francis Chibalabala wa azali vice président akolanda na bokebi nyoso likambo na ko beta penza mbela dossier komi kolandama tala esika eko koma escroquerie ko kweya ya mwana mboka na tango azali ya kotonga eloko na ye moto mususu abimi na kombo ya nani ya kombo ya mukuna Lwabing George ya lobite ezali lopango oyo ya asombaka epa tata ya moto oyo ateki lopango moto ateki lopango bokoyeba kombo na ye na kati ya émission oyo potoko ke na kimia nyonso po bana mboka bo comprendre ba trafic d'influence ko talema na engumba République démocratique du Congo na suki kaka wana na kangana no synthèse pour na présenter bino liboso invité na biso ya mokolo lelo ye azali moto oyo bapesa ki responsabilité ya kolandela mambi nyonso etali terrain kombo na ye mwana mboka Jean-Pierre Georges Kapema yene to yambi na mokolo lelo akomeka mpe ko relater biso po te ezali émission ba imboka pesa ka lumière na ba preuve po ko talisa te mwana mboka eko tangisa ma ya miso wazali victime ya makambo ya pasi matondo na mwana mboka mbote na yo
esengo na ndenge tukutana na mkola lelo na tina ko dénoncer makambo ezali ya mabe oyo comment na Paul était la miso abato na sepeli mingi ndenge undimaki koyoka ngai et pour permettre ngai na leka na émission na yo pona yebisa bato nyonso na mokili problème nini tozo zwango et ça depuis plus de 3 ans tozo koka ko avancer parce que mutu moko a décidé avec influence ya makasi que biso moyen to tongelo na biso et kozala te esprit nini wala ba imboka bino bato moko na biso na bokebi nyonso na kozongisa maloba epa mwana mboka Jean-Pierre oyebisa biso nanu identité na yo oyebisa biso nanu yo makambo ngo okoti yango lolenge nini oyebisa biso nanu tango okoloba na maloba ya nani po ba imboka bando na bokebi. Bon, nous allons me présenter. Comme on engage Jean-Pierre Capema, naza informaticien de formation, navanda na Poto en Belgique. Diaspora. Diaspora. Nabala Leki, il y a Dr Oboy. Hein, donc je suis son beau-frère. Hein, donc on a eu un spécialiste au niveau opération, urologie. À Sengike, Naya, pour naluka solution, y a zoko kalisousoute. Azola la lisousoute. Donc makambo komika Kinshasa, et puis Western Union. Tout le monde a clarté. Les loboye, lobby boy. Les loboye, lobby boy. Et on a tout le bino. Donc la makambo sous c'est en justice. Naya jouro yo na kanisa ki kebiloko nyose kokokana en place mokopo nazala présent nayo kana matoi. Comme ça, tout est exactement ce qui se passe dans Bokoyo. Malheureusement, na komi kuna na justice balobi makamaro to check en place mon côté et comme il na chambre mi balé to reporté au 19 novembre. Ngapé moyen avanda ti 19 novembre na Kinshasa ezate. Donc kaka ba milinga modèle wana. Et je profite, bon excusez-moi lingala nangai parce que ngala za muto na ba français, bon koloba lingala ba terme mususu na bien bien. Osali bambula boni kuna na. Na sali 40 ans na poto. Lokwa Moscovitch. Tokenda. Na sali 40 ans na poto. Et puis bon sikoyo to komi na moment yo tozo kanisa sikoyo opportunité ya kozonga na mboka na biso. Na appel ya mwana mboka Tshisekedi Tshisekedi. Na appel entre autres président pe azwaki den lokola biso abengisa biso petoya. Donc biso déjà à l'époque tozo déjà ba idée modèle wana. Toye na mboka wa avec Mwasi Nangai, son frère et na Mwasi ya frère nae. To tamboli avec les commissionnaires ba parti nyo soti moyen tozo le pango malonga et monanité. To kei biso moko pa ya bourgmestre ya Maluku. Monsieur Piana, papier Piano azali sikawa secrétaire rapporteur. Ayambi biso très bien. Alobi lokola boye bovanda, assisi moi quelque chose avec nango et puis a pesibiso na maboko ya frère nae. A petit frère nae kende ko mema bato yo la kisa bango ba terrain oza libre comme ça bango ba pona. Tokei na frère nae ba terrain ezaki soit ezaki minene mingi. Bon, biso toza bato poto to ebi que ba moyen toza ba moyen mais il faut pas non plus exagérer. Na ndenge luka donc terrain les cas qui minene par rapport au bino bosengela qui place mususa meminga na somba montagne place mususa meminga na somba ba hectare pour ça la bilanga bon biso to yaki boité to linga quelque part lokola beau-frère nanga za munganga idée na ezalaki moins dispensaire et puis asunda bana mboka et puis bisope to ya na mamayeli na biso ba informatique ba mécanique le koto ko s'investir à fond na mboka comme ça puisque ndaku na biso suka et kozala mboka na biso. Alors to tamboli to eko koma na Kimpoko wana Kimpoko nini Kimpoko 2 oui. Kimpoko 2 na Kimpoko 2 mukolo mabele eza mama Godelive Ndua manqué. Tokutani na maman Godelive Ndua manqué. Maman Godelive Azanani. Aza chef coutumier. Ok. Aza chef coutumier qui chef naye azwa ki yango na ndenge ya descendance ya famille na bango et puis ça a été confirmé na ancien président de la République Kabila. Parce que na mona Dandi Maki pe selon ndenge généalogie na bango ezala. Bon, alors
to sololi naye apesi biso lopango, donc to sombi en 2 temps. To sombi lopango moko et 3 hectares, oyo docteur azui 2 hectares et biso to zui hectare moko na mwasi na ngai. Et puis to bandi musala. Ko banda musala nde makambo e bandi. Tozo clôturer pour to tianda ko en valeur. Tout le monde a gardé tout le monde baleki bang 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 na terrain ba ko tikila biso mukanda. Mukanda ngonini suspension des travaux. Malembe na. Tango bandi musala. Na musala ngo bandaki bosala kinini. Bosombaki terrain ngo ya combien d'hectares. Tango bobandi kotonga, bobandi musala, bobandaki musala wapi ba ko katela bino ni sikanini. Ba ko katela biso pembeni ya ezali combien d'hectares? Ezali 4 hectares. Au total terrain mobimba ezali 4 hectares. OK. Na se na biso eza mama moko ndeko général moko nde asombaki avant déjà biso. Simanaye biso nde toye kozwa hectare. Ezaki munene mais biso tosuki na 4 hectares. Etikalaki ndambu. Bile mokui selon moyen ya biso. Selon moyen na biso tosuki na 4 hectares. Na panzi ya lopango na biso ezali ba mabele ba pesaki ba magistrat. Donc nzela ezali ba magistrat eza mabele na bango. À droite na biso eza ONG moko oyo asala pompe ya mai po epesaka mai na bato ya Kimpoko. Donc le bateau autour na bino y avait ezaki na mwa bateau déjà avec activité na misala na bango. Na même sala na bango. Nde place to sombaki et c'est ça qui biso to monaki yango vraiment kitoko. Bon tolobi vi na biso to bongisa ngwa. Il a fallu pour parler to yaki en 2016 de toye na mbasi na biso poto mona place yango. Toye ko somba na papier wana kantaba imboka ba otala na elili ezali première lettre ya yambo oyo yaki pona ba interdire bino bokata misala boye. Oui. Yango ba imboka ba ko anda kamera mwa mboka Bruno benda yango malamu mingi po ba mona ka yango mwa mboka kuna okoloba. Oui. Donc pendant que tous ça là bas travaux nde mukanda wana et libiso na kombo ya mutumo côté balobi kaka baoyo bazo sala na telle concession. Bon lokola biso to monaki que eza mukanda na bisote ezalaki adressé na bisote na kitaki na société alobi lokola eza ya binote comme na bino ezate donc ezali comme na binote donc ezali comme mususu. Alors sur base de ça mais na ke quand même pas ya Mama Godelive na epsie na bimba Mama Godelive likambo nini lopango tekela biso totalaki makambo nyonso cadastre alobaki lopango eza propre ba géomètre ba hier ba sali ba mesure na bango on a toza nyonso to futi taxe à l'état to futi location à l'état to futi biloko nyonso mais na koyeba te mbala yambo avant même bossi a kokwa lopango wana to pe ko ba terrain wana obandaki et pas ya ancien bourgmestre papier et puis anazaki déjà saisi na dossier wana ayeb azak saisi na ndenge que tozoluka lopango na répété apesa biso frère naye atambola na biso koluka lopango et pas mususu na bisika alakisaki bino alakisaki to sepelaki na ngote nde boyeboke kokuya et pas ya chef coutumier donc oyo azali lokola gara ya mabele. Exact. Donc tant bozo kokende na bobangi te aza moto mosusu te a lokola nkumu ya esika wana ya mabele wana. La population est habillée makamyo c'est normal. Alors quand on lit maintenant qu'on tient en valeur to bandi ko tonga ba piquet pour to tia fil barbelé parce que 4 hectares et ça lokola 800 mètres de câble. Il faut tout ça là 3 fois et puis to tia bloc ya makasi po esimba singango ya faire fil de fer de premier mukanda ebimi suspension des travaux mukanda wana na gmemi yango epa mama chef Godelive ya lobi pia na sali likambo nini pourtant yebi ke na tekelaki bino lopango Jean-Pierre Tikangai nazozonga epa ya piana pona abongisa likambo mama Godelive ake epa ya piana azongi na levé de suspension de travaux. Est-ce que Okoki ko rappeler biso soki eza malamu
wana ezo ko dépendre na yo. Oui. Okoyebisa biso bosumbaka ba terrain ngo na talo. Non, moi question à talo na lingi ko le bangote parce que maintenant sikoyo ezo sala batu ba komi ko na mutachita le boye mususa chita le boye quand to somba ki place on ezali zamba bino moko botala ndenge ba sombaka hein bon awa ndenge mutoyo mukuna Lwambing Georges a bloqué biso pendant 3 ans toujours pour quoi avancer parce que atie ba policier ba militaire ba to bazo ya ko menacer biso na ba arme to kota dossier na eto yeba to kota dossier na eto yeba tango ya komi ko ça tous na ba tribunaux depuis 3 ans toujours kokaté les kamote to sukaki côté ye Mama Godelive alobite il faut azonga epa ya papier puis na po ba meka ko sola na tina etali terrain azongi kuna et puis il y a ce papier, il y a levé les suspensions. Oyo papi piana a salaki. Et na mukanda wana oyo azungi nango papi piana commis bien. Moi mboka Bruno tila biso ango. Papi piana a commis bien. Je suspends je fais la levée de ma suspension car monsieur Mukuna Lwambing Georges ne m'a pas apporté aucun document qui prouve sa propriété. Par contre, monsieur Georges Oboy n'a moni mikanda na enyos. Donc il kolobate lettre ezongaki. Lettre wane lobi et lobami tanke mikanda oyo ya Mukuna emonanite ko bazeli yango basili kokwate ti kino lelo yo kaka bino bato na possession ya mikanda oyo kotalisa ke bino bozali na droit kokwa lopango wana. Oui. Toleka. Voilà. Alors, quand Salami Boye, Mutango a sepelité, Atiki le bourgmestre, alingi à côté la cadastre. Cadastre, alors il faut tout ça l'enquête. Nous avons tout ni cadastre, nous avons dit Cambonine. Mikanda n'a nyoso et outil pas nabino. Oyo, Ezaki Jérémy Maungu, qui était conservateur, a signé ma Mikanda Nanga, il est en fonction. Mutu a tekelaki biso lopango, mama chef Godelive. Eza lopango moko kaka tende a tekelaki pa la biso, a tekelaka bato ebele ma lopango. Même nécropole, eza pas naye à mama Godelive. Mais comment est-ce que bino bo pesi biso mikanda na makamyo c'est ça en ordre, les lobos zongi là non, il faut total le kambango lisusu. J'ai dit où est la raison là-dedans? Alors maman moko kuna zalaka bi papa zala na au calme problème ezaté. Wana Congo ezalaka boy ceux qui mutu moko sali plainte il faut te lander la plainte ango. Mais biso to yebi ke bosombaki yango en bonne et due forme. Donc pour ça la plainte. Bon, comme Nazarek Napoto, tout tindiki bande qu'on a biso msuso bazaki avec chassa, baké comme il représentait biso. Maintenant c'est quoi eza nga nazalakité eza maloba oyo bande qu'on a biso balobi. Bakomi na espace parce qu'à ce moment-là, ezalaki na necessité, batuni bango terrain na bino e bandi wapi esuki wapi. Mukuna atindaki bureau naye maître Alain qui a quelque chose. Dans le bango après, il y a place où il était. Simba Boye, le pango va magistrat. Bazonga Boye, le pango ya ONG. Bon, il y a Kadas Babi, mais Bino Bolobi Bozan a 7 hectares. Le pango, borne, il y a Cadastre et Zali. Totalité 4 hectares, Nandam ou quelque chose. Si 7 hectares Nabino, Eza, Wapi. Palangana sur le terrain. À la fin, le cadastre a mis ici décision à contentieux. Alors, bon, monsieur Mukuna Lwambing Georges, yoa kende pa ya muto atekela ki lopango, ozwa mikanda kuna pa naye, mais terrain na yo ezali awate. Muto na ya koyebisa place ni terrain na ye ezali. Wana ba maître avocat ya Mukuna. Oui. Moto comme on est Guanik. Guanik ala. OK. Ok. Alors, quand on dit qu'au niveau du cadastre, et quand on dit que ça ne va pas, quand on dit maintenant c'est quoi, il y a un tribunal. Un tribunal, il y a que biso to sali ba fo mikanda. Que to zana ba fo mikanda parcellaire, que to zana ba fo mikanda ya koyi. Bon, na été mo bango ezandiki nini, biso to zate
condamnation par défaut, tribunal a apprécié raison. On a bien bosaka à Libanda. Qu'est-ce qui s'est passé? Va condamner Bissot. Mais il ne s'arrête pas là. Il s'arrête pas. Donc, Toloba Boy. Tango Makambola Nyonso Eko Salima. Bande Kobaye. Basili Kokoa. Bazaki na idée ya esika terrain et bandi pe suki. On a bien bosaka Kalibanda. Oui. Ok. Donc, on a Moussala et contentieux du cadastre. Basale Moussala on a marqué na bango. Bissot Ozaïki Kunate. Mais bango ils étaient incapables Yagoloba et bandi wapi et suki wapi. Et puis ils étaient aussi incapables Yagope Samukanda Moko na cadastre pour le bas oyo ils ont na kati ya lupango na biso. Parce que Bamikanda ngo ils ont racaté na cadastre. Bon, si quoi le na munoko na ye na mungongo na ye parce que mukunango aza cadre, c'est un grand monsieur ah ouais paraît-il. À ça là, on va placer à Yamakasi. Kobanga et tant que mon pandi sangwamboka, na meka qui peut ko ça va charger ba recherche avant que ngana yambayo, na ko pesa ba imboka définition à mukuna, to ko sola yango yo kendina na masolo na yo. Bon. Alors, après on a ake ko funda biso que biso to komi ba faussaire. Alors que to somba le pan on a biso, to bandi ko tonga moins d'aku. Tribunal na Kinkole va pécier raison. Bon, est-ce qu'à Somba ba magistrat n'a évité? Parce que nous comprenons tout ndengenini va pécier raison alors que ba mona bisoté, ba sambisa bisoté, ba mona kaka mikanda na bisoye a produisa mukanda moko te. Et ce cas na mikanda, peut-être ça ba mikanda moko ya mbilinga, mais ils étaient officiels et permettre ya lobake, c'est mon droit. Parce que ceux qui sont là qui bouillent, ils sont tous la maman chef. Tout le bas, au Kosi Bisso, Tekel Bisso, alors que cadastre, le bidon bouillon, maman chef na cadastre, Bozo Salabajeux, n'a battu à poto. Maman chef, le Jean-Pierre, pardon, ils ont boité. Moukounana, assis à Zouinga, ba hectare, na nécropole, yé Moussala na eka kawana. Awa na Kimpoko, naza, ba problème na yé belé. Moi je dis, mais si quoi place, tout ça n'ambon mingité, potolanda, mutuana. Alors, Bosundanga, bino soki boza batu ya poto, bon mika redéfendre tokoyo kanaka. Bon, tout le problème est athée. Les bino bandi ba démarche. To bandi ba démarche. To sali appel à jugement wana. To komi na appel parce que jugement wana a sengi ke bakanga docteur. To bomi mutute. To yibelo ka mutute bato nyonso basala biso opération wana baza vivant tilelo donc l'étape akoki ko benga moko atuna likambango ezalaki ndenge nini akoki ko kende pe sur place atuna ba kolomboka oyo to salaki na bango ba musala wana to luki mutu libanda te to salaki na ba kolomboka po to mesana tande ba le côté ali français ba témoin oculaire bazali tribunal a benga kamutute. Ezakara likolo boy. Bon, biso to connaissez que ça to relaxaka mikanda na biso tribunal a sengo yaye a moni que non ici et puis makambo esili. Après si biso raison makambo esili. To molaka mulai. Ti alinga tia biso boloko to yibinini. To bominan. Bon, au moment où nous avons le bas, nous avons docteur, moyen ya na Congo, exacté parce que Zobanga, na mukanda ya tribunal, balobi arrestation immédiate. Donc ce quartier ma colonne Nanjili, paf, bakangé, ba pesier 2 ans na boloko, na makala. Est-ce que c'est normal? Atabino moko. Tozu mboko na biso passe na poto, tolingi to salsa, ba famille bazayo na Kishasa, tozo koya na makamba modelo. Moi, ça m'énerve, hein. Baïmoka, na kanisate, bokolanda na boke binyoso, ndenge na lobaki que komona makambo aboye parce que auto ko sola sikawa ezali na ba preuve. Na ebite mona mboka muku na lwabing, soka kolanda biso na ngongaye, soka kozala na ba preuve o eleki ba preuve o biso to komona. O biso to komona ya onde to koloba. Mona mboka muku na lwabing George
bato bayebiye oyo bayebiye lokola cadre na Exxon Mobil soki na se rappelé malamu tango bitumbo ebandi FCC Cash mwana mboka Kiungwa Kumwanza oyo wapi azalaki wana mpona kobatela pena drapeau ya mboka kuna na Lubumbashi ayebi te soki bato nyonso bakolanda nsima na ye bakozala na meme likolo wana même na partenaire bakotambola elongo bani mpe na kati ya partenaire tozo koretrouve mwana mboka lokola personnalité morale ya parti oyo Kiungwa Kumwanza azali soki azali bon exemple nayebi te mwana mboka Mukuna Lwabing asalaki mpe na Nécropole azalaki mpe cadre na kati ya Nécropole kotala batitre wana ezali batitre oyo ya moto ofo atisengeli atambola sembo si réellement mikando oyo tokomona bapreuve nango ezali tangible mwana mboka Mukuna soki ozali na eloko mosusu te ngai question nazonga lisusu na bino bana mboka bato kolanda biso na bokebi nyonso nango ngai ye na bafonction nga na tangi awa fonction nini ya influence oyo moto akokoleka mibeko akozala likolo ya mibeko parce que mibeko biso nde babaka na côté ya français nul n'est au-dessus de la loi lelo oyo pe ndenge tokoloba likambo etali état de droit soki réellement mona mboka Mukuna ndi azali na se ya kati ya makambo oyo nakanisa na koyebisa yo soki oyo en dehors à moins que ongana koloba ezala oyo ye moko mwana mboka Félix Tshisekedi atiaki na kati ya motu na yete mais soki yango mwana mboka Félix Tshisekedi atiaki na motu yeba ya solo ke état de droit ezali betela biso na lisolo to yeba na ba instance nini boko suki na ngongai. Bon, déjà pour l'état de droit, on a l'indimité, hein, parce qu'en 2018, hein, nous avons un militaire na terrain, donc batu banambunduki biso toye ko sala musala ba ma banga na biso etikala epai ya izino to sombaki mabanga na limité epai ya ba mindele ba sala ba compression mabanga kuna mabanga etikala kuna kilo lelo to koko kende ba wetsa bino ke to futaki ba mbongo mais ba livrer wana kaka na empêchement ya mwana mboka Mukuna na ba militaire ba militaire a zwaki bango wapi na yebite mo parce que bana mboka kuna ya Kimpoko babangaka mingi ba policier na ba militaire biso comme biso tokei tolingi toyeba batie biso fusil ba biso ki bombati to beta bino na sas bana mboka bolanda biso na bokebi nyonso toyebi te ba militaire na ba service nyonso o ezali ya la police service ya armée soki ba militaire baye ba se présentaka même si bayaki na mutu fo bayebisa bino esika bautaki bino tango bakomaki na kanisa yo ozalaki nazalaki nga moko mokambi na senga na miso na nga tango omoni ba militaire wana bayebisaki bino baza ba militaire bauti wapi balobi rien balobi kuna te babi bokende kuna na jugement yango kote bakolanda makambo na bino bobetaki lisolo ya koidentifier ba militaire oyo yaki na lokola ba militaire bautaki na esika songolo to pakala po soki ezali en dehors nango ekozala trafic d'influence. Bon biso na makambo tozolandela yango eza makambo mibale eza ba remettre biso ba reconnaître biso na droit na biso wana ezokende na justice avec kokoso yo Mukuna zotia tia ba puya ba point na ye. Et puis à l'époque nakenda komona mukonzi ya auditorat à l'époque pour atelanga likambo yo ya auditorat ya wapi ya Matete. OK. À l'époque l'auditeur wana alongola ba militaire wana balongwa maki. Moi je pensais que l'affaire était réglée. Hein? Tozongi lisusu, tomonisko batumsusu armé mais sans uniforme. Donc ça veut dire est-ce que ba militaire ba commis ba civil, ba militaire ba policier, mais maintenant c'est ça ndenge moko. Donc moi plutôt bana na Kinkole wa na port à Kinkole ba bois na biso ya toiture et pola wana. To somba mamango alobi tala awo ezamboka pasi bosi bopesinga mbongo ndenge nazo sabino na pas bombe ezate eke mai tambo sali perte to sali perte. OK. Bon toujours comprendre te eloko nini ko libiso hein toujours comprendre te mutu moko oyo ngai ezolekela ngai c'est que les intéressés sont présents mais mutu moko ko benga bango azate donc muku naza lokola grand patron yamboka kuna azobangisa batu nyonso soki aye
Ah, je ne sais pas qu'est-ce qu'il leur fait faire. Mais si quand on est loin, on a un niveau nini na bon, alors, mais il faut quand même nazonga moins ciment. Nazonga moins ciment, pour vous comprendre. Asali mandat, donc jugement contre Ndekonanga avec arrestation immédiate. Ndekonanga, moyen sous saya na Congo, exact. Wana ba bloqué. Ba bloqué na marque wana. Mais ngai comme nazalaki kuna na kati ya ba mikanda wana te ya ko somba lopango, ezali komba mwasi na ngai. Donc ngai siko na ye ko défendre ndenge balobaka wa l'infraction est individuelle. Voilà. Donc naye maintenant ko tambo les kangi ote. Voilà, ko tambo les kangi ngai te. Et puis naza pe na problème na mutu te. OK. Hein? Donc nakiti awa. Mukuna après ça la jugement wana a moni que c'est pas suffisant. Et puis asengi ba effacer mikanda na biso nyonso yo kadastra salaki. Hein? Asengi vraiment destruction ya biloko na biso. Et y ce moment-là mukanda moko ya malonga azopesa ezate. Encore la preuve. Encore la preuve pour le baquet, nous avons la concession, boye, alors que l'État, toujours saigne à tous les jours, Kadas mais vous êtes les propriétaires. Binombe l'État y est bibino. Moutouana to yebiete. Moi je dis, mais, alors, beaucoup de bengala été. Balobi, mais, eza Kishasa, eza makama bakonzi. Bakonzi entre bango, bayebi baplanin basalaka. Alors, moi je commence à me décourager. Moi comme je suis sur place dans Kendezate, Zaka Congo, Nabotami na Congo, na Kindu. J'aimerais bien mourir chez moi. Napoto to sali musala to kolisi bana. Maintenant c'est quoi l'expérience il faut tomber mango na mboka. Nabatu boy vraiment, bon mon normal. Après wana sikawa tango bokomi na ba recherche sikawa ndenge to koloba. Bozali kaka na auditorat. Alors, si quand tu as un dossier